Na nga, mbote na bino. Na lisolo apesa bino, na kamwe ngai moko. Maman ya 59 ans apesi nga lisolo na ye. Alobi: "Muna, naza déjà mariée auparavant, je refais ma vie, hein, nabalaka, nabota, sikoyo naa célibataire, naosala vie na nga, naza seule, nazoluka mobali, mais nazokutana mibali âge na nga 59 ans. Na 59 ans na nga, nakutana bamibali ba 68 ans, 69 ans, baza déjà bamibange, esi basali vie, esi baza kutu na retraite. Nga naza na besoin naluka mobali ya génération na nga, 59, 60, 61, 62, biso mibale to actif dans la société, parce que nga ti sikoyo nasalaka." Mais nga nayebisi la maman: "En tout cas maman, moi je pense que c'est mieux otrouver mobali même ata aza na 68 ans, ata aza na retraite, kosala eloko te. L'essentiel, yo ozopartage vie na yo na mutu." Lelo être kozala na solitude eza mpasi. Bato mosusu solitude ekangi bango été mobimba, hiver mobimba, automne mobimba, année mobimba. Des fois azwi problème ya santé, moyen motu mosusu ayeba te mpo aza seul. Misusu bazokufa bango mo na bandako. Donc c'est important kozala na ami, kozala na mobali, accompagner vie na bino, accompagner fin de vie na bino, c'est très important. On n'est plus na ba âge oyo tozalaki na ba 20 ans, tozoluka mobali ya génération na biso boye na boye. À cet âge na 59 ans, ekomi vraiment besoin ozala na mutu mpona accompagner âge. Tolobi te moto ya 90 ans, mais oza na 59 ans, même ata moto ya 68 ans, ça fait presque 11 ans d'écart, c'est pas grave. Moi je trouve que eza kutu mieux comme ça, ozala yo moko te, po solitude, so oza yo moko, oza na badétresse, oza na baproblème ya santé, okotala susu âge te. Mais so oza na moto azo accompagne yo, bozoseka, bopesa basouvenir, ekozala mieux. Bandeko na nga, bamama na nga, moi j'encourage plutôt mama aza na 59 ans aluka ata mobali ata aza na 10 ans de plus. Atala te nalingi mobali ya génération na nga. Non, on n'est plus dans ce terre là, c'est fini ça, franchement. Bamama na ngai, boyebisanga bacommentaire, qu'est ce que vous en pensez na lisolo oyo? Ndeko ya mwasi aza na 59 ans alobi azoluka mobali ya génération na ye. Bapapa ba 70 ans bakomi bacowboy fatigué, alingi te. Moi je pense que je suis pas trop d'accord, parce que kozala mieux, ah, même déjà mobali ya 59 ans aluka kutu mwasi plus moins âgé. Ndenge nini yo mwasi ya 59 ozoluka bacritère mobali génération na yo? Okomona bapapa 59 ans, basi na bango baza ba 50 ans, ozomona. Donc yo mama oza na 59 ans, luka plutôt mobali azokende ba 65, 68, même 70. Batonton ya bapapa 70 ans ya lelo baza jeune, hein? Baza jeune. Donc vaut mieux ozala na motu, bo accompagner vie, hein, boloba basolo, bokende wenze, bokende église, bokende marche, bokende, hein, baactivité, bavoyage. C'est ça une bonne vie. Boyesanga na bacommentaire, bandeko na nga. Na baage bato tokolaka, tolingaka susu te oyo bacomplication quand on est jeune. To susu tokoli, en plus aza mama, esi aboti, ayebi vie, aluka simplicité. Bandeko na nga, boyebisanga na bacommentaire, qu'est ce que vous en pensez? À bientôt.